Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Ba sentiment mosusu, fo togérer ba sentiment na biso. Efalaki ba danseuse bamata likolo, babina. Ba danseuse tout bamata likolo, babala te. Efete était déjà marié, amati likolo, abini na alliance monene, bakangi photo, batie na journal ya Sampengome. Mobali na poto amoni, yebisanga mobali nini olingaki abimisi mbongo ne kasha bali oyo na kino bini. Mibali baraisonna deux fois, araisonne nde abina ebongo. Après danse akende wapi? Po elo nini esalaki ke po amata? Seke motu moko intoxikaki amata, seke abanga moto wana kolekanga, seke abima na moto moto ko seke abima epela Kofi jour po ndenge Kofi oko excité amata ti likolo, abina na alliance ya monene, po kaka bazwi photo ne batie mama na journal. Qu'est-ce qui se passe vraiment? Toyeba te, yo na sœur na yo Jael, toyeba te eloko nini, explique biso. Azalaki te. Nga ti na bala Jael na Kinshasa, azalaki, azala na Afrique ti mariage na nga. Moto azala Valérie Lito, donc danseuse tu moto aboya mariage na nga ezaka Valérie Lito ye moko. Lelo nini esali ke aloba makambo abongi? Je sais pas, nayebi te so oyoka lisolongo mpe wapi, soki mpe bankadi mpe nde babetela ye par rapport nde bato mpe nanga libala nanga mpe nde ekufa ye, nayebi te. Po nga mo camarade na ye natunaki nga: "Yaya, ozwi makambo wana wapi?" Onanga yebi soki libala ekufa mpona matanga badi po aza sinakende matanga mpe bato tozalaki courant, nazalaki courant ntina ndobina yo asini na boye, nayebi nakosala eloko mo boye, nayebi te ke so nasala ngo eloko mpo yosaka na libala, yosaka na libala, olinga kaka operdre libala, miko babilo mo boye eza ya temps moke ekende esila. No, mobali nanga azalaki courant, mobali nanga ayebaki aleki matanga, ayebaki fête obina batianga mpe na Grand Lac te, parce que matanga bayo bape kota na magazine ya Sampengo mai te, kota te. Ezala livre mo boye kaka na biso ezalaki ya magazine mpona mutu kutu alakisanga yango. Valérie ayebisanga, abi na nga abi: "Yaya, namoni yo batie na matanga, batia mpe nga moko te oyo bazume nga, bakangi foto moko." Non, ngai nazala na katikati, Sandra, Sandra, Sandra Lina, babote na Miki Kolibali, donc biso misala biso tobanda kobina. Mais donc aoconfirme bato na Grand Lac nake bafilmaki mo te, quelque part bato bandimaka eza mambo. Basolo makambo nga maoloba so eza bongo te, naloba po est-ce nayebi mitema mabe? Non, lem so ayebaki te, lem so acomprenaki te, ayebaki te nde ye akanisaka libala na mpo matanga babia. Non. Akanisa mutu bozala ne chaque jour, boposa mpe bato, akanisa bango te. Je te jure devant Dieu, atunanga te ke feti libala ofande, natunanga te. Na supu ya yoka likambo wana oloba te, eloko yo nayebi vino te na babeta wana télévision kaka yo yebi nga lelo, yo yebi nga lelo siko bamekisanga yo nina yo danse ya temple yo yo na bofinga mpo ndoki okwea te na 13 minute boya nzete mpena okwea bakanga motaka lobosani. Bazolobaka mpo na Jael, mpo na Jael te. Nina c'est ma copine, nina camarade, azali camarade na nga. So ofingi moninga, apesi conseil tika ofinga moninga. Baa banga amonaka ya monoko, amonaka eloko elombe nzoka ndenge ayebi eloko ala lipapa, comprendre apena lipapa to eloko te wamonoko nina elombe elombe te. Bomona monoko na mbwa kopala zwaka te, ata monoko liboso lopango na nzela bomoni to ofongola 100 mètre. Nina ayanke te, ande impoli. Ayanke te, ande impoli. Ande très impoli, mal éduqué, ouais, ma ayanke te. Nina mokolo nanga 2 ans, nina 84, nga na 86. Nina nalala na bawenze na marché na Matete, na bawenze nina nalala na bamesa wana, abina pa temple na ntongo mpena boye. Nga nayebi ta temple yango te, mais bina babina nayokake naza na se ya temple bana mesiki pa temple na Matete. Biso oyebi temple ya Matete, abika temple amisa Matete, balala bamesa bawenze wana, akata laso lala bamesa wenze Matete te. Na ntongo mpena baele mpena boye fufu loso baokokisa bango mpo balia mpo akebeta orchestre mpo mete na. Donc ngani na boye na mwana elaka esi nga bundisa mwana elaka te, mwana elaka kufa te. So ye sika ovandi na bamona lokola neti oza yuma, yo comprendre yango te. Nga na yuma te, nga na vrai juja na moto ya motu makasi, me na doza nde parce que otali bana tala moto azala mudasa. Et bien voilà, salut fidèle ami internaute de Congo Liziba TV, votre humble servante Maurice Bella, 50 de la presse congolaise. Merci beaucoup à Freddy Toki, merci beaucoup à moi chérie Gat Kemi, merci beaucoup à Christian Boketu, sans oublier ma grande sœur chérie Nadine Makoka, babi motema ya papa Mvula Bobunda, babi mikolo ba madame Kande bana succès, ba o bana madame, ba ba madame, tobi on ka bada. Merci beaucoup à Jolie Kabelo, babi Kabelo vraiment sondo moni moribo da tiebe Jolie Kabelo grâce à Jolie Kabelo. Actualité oblige. Le toza Fivette Mayamba babi moto akimisi bagénéral etumba na internet. Tomeka mpe kosola par rapport à actualité, toyeba tout ça, tout ça, qu'est-ce qui se passe. Rapidement, je dis bonjour FM. Ah, bonjour Maureen Bola, boni? Boni santé? Ka papa yo mozomona ça. Oningisa Zaire mikolo ya. Na comprendre makambo yango te, eza nini yango? Noyeba te, eza nini yango? Avant okota mozindo na biso, boni boulot ekende ndeni? Ouais, ça va, cours de grand, okende, ça va, mosala eke bien, papa, boss na nga, je te salue, mon boss à moi. Oyo apesaka mpena opportunité ya kosala mosala ya ya combattante na ye, ya mbuza mabe na ye, ya mwasi ye, mwasi matata na ye, madame Gucci na ye. Merci na mon boss, oyo alingi nazala nde naza lelo na Nzambe alola oyo azala toujours accompagné na nga yango. Mosala yango banda koboya yango, mais tokamwi bama bu okomi journaliste. Ezalaki eloko moko eza déjà ya parcours nyonso tosalama na mokili etangamaka moso etangama ete na ngai lelo nazala Fivete te. Nyonso bazoluka baobenga ke bayamba basala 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 basala, donc etangama eke ezala bongo, c'est ça. Merci beaucoup. Tokotala masolo na biso. Qu'est-ce qui se passe vraiment? Toyeba te, yo na sœur na Jael, toyeba te lelo oni expliquer biso na. Non, nga j'ai donné un problème te, na comprendre te eloko yango. Nga j'ai donné un problème te. Jael, c'est ma sœur. Jael tia bandi internet, ngai azali na Afrique, ngai azali Kinshasa. Jael tokutani na mokolo moko te. Masala nga Valérie Toza motema papa Ange ma, donc nazwa telefone mpo nkombo ya mboka ya mobali nini nabosani. Donc c'est ça, baza bien na Jael, toza en famille. Donc problème eza kaka ke la alekaki émission moko ya Lekechuka na Liziba awa Kongo Liziba, agafaki mwa moke par rapport ya kolobaki ayenga matanga na libala na yebi mpona matanga babia. Bato tu baza na facilité ayoki parce que aza mon ami, c'est ma copine, tosololaka, bamonaka lokola neti basololaka na camarade na ye nde alobi bavérité oyo, mais eza vérité te, eza mpe bongo te, po ayebi peut-être na pa tunanga mpe makambo ya mobali na nga te, donc. Donc Jael ayebi papa bana wana te? Awa papa bana na nga te, mobali na nga bala yanga, papa bana na nga te, tosika obota te. Ye azalaki mobali kaka bala yanga, apesaka nga valeur tant que mwasi nde ezalaka na bali mwasi na honore mwasi na nga, mais ya libala non, non, toza bien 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 kami. Toza meilleur ami na yo ayebaki mobali na abalaki yo te? Azalaki te. Nga ti na bala Jael na Kinshasa, azala na Free Tit. Mariage na nga, moto azala Valérie Lito no adanseuse tout, moto aboya mariage na nga ezalaka Valérie Lito ye moko. Mais lelo esali ke aloba mambo ya bongo? Je sais pas, nayebi te so oyoka lisolo ngo mpe wapi ye, soki mpe bankadi mpe nde babetela ye par rapport nde basepeli nanga libala nanga mpe nde ekufa ye, nayebi te. Po nga mo camarade na ye natunaki nga: "Yaya, ozwi makambo wana wapi?" Onanga yebi soki libala nanga ekufa mpona matanga babia. Yo aza sinaki nde matanga babia, tonto azalaki courant, azalaki courant ntina nobina. Yo asindi na boye, nayebi nakosala eloko moko boye, nayebi te ke so nasala ngo elokima. Yo osaka na libala, yo osaka na libala, olingaka kaka perdre libala, oluka babilo moko boye eza ya temps moke ekende esila. No, mobali nanga azalaki au courant, mobali nanga ayebaki nake matanga, ayebaki Fivete obina, batianga mpe na Grand Lac te, parce que matanga babi ape kota na magazine ya Sampengo mai te, ekota te. Ezala livre moko boye kaka neti so ezalaki ya magazine nini mpona mutu mutu kuta alakisanga yango. Valérie ayebisanga abi na nga abi: "Yaya, namoni yo batie yo na matanga." Batia mpe nga moko te, oyo bazume nga, bakangi photo moko. Non, ngai nazala na katikati, Sandra, Sandra, Sandra Lina babote na Miss Kulibali, donc biso misato, biso tobanda kobina. Mais tant que aoconfirme bato na Grand Lac nake bafilmaki omo te, quelque part bato baondimaka eza mamba solo. Makambo ngam naoloba na bino so eza bongo te, naoloba po est-ce nalinga bimise mabe? Non, le mosu ayebaki te, le mosu acomprendaki te, ayebaki te nde ye akanisaka libala ifo mpo matanga babia, non. Oh, akanisa mutu bozala ne chaque jour, boposa mpe bato, akanisa bango te. Je te jure devant Dieu, atunanga te ke Fivete libala ekufa ndeni, atunanga te. Na surpris ya oyoka likambo wana oloba na télévision ya lokola yo nayebi vino te na babeta wana na télévision kaka yo oyebi nga lelo, yo oyebi nga lelo siko eso oyebi likambo wana, oza na doute te, parce que oyebi nga balingwala, oyebi nga bamirado, oyebi Fivete, oyebi ya Fivete na bino nde azalaki. Est-ce que Jael azalaki camarade na nga? Libala na nga azala te, mobali na kutu olinga Jael ayebi ye te, parce que nga mpe nabalaki ba WhatsApp nde ekomi nango lelo tumi so omonaki obali publie. Non, non, mpo nga bali na 2014, ba WhatsApp mpena nde ekomi, nde ekomi lelo te. Mais esalaki yo bien te ndenge alobi mambo bongo etake copine? Ngai ekosala nango bien, bien ou pas, mais bafano balandaka biso bika Jael aza meilleur ami na nga, aza copine na nga, omona. Donc déranger ba moi yoka neti tona bacompte na nga biso bose déranger bona compte na. Non, non, moi je connais Jael très bien, c'est ma copine, nayebi ye bien koleka bino nyonso. Donc moto ayebi nga, moto ayebi Jael koleka nga te, bino tout bafitu ya internet. Damanike. Ah, lungwela masolo ya Manike kote tape mosusu, change lisolo. Te, tolinga toyeba te, babi bosona na Manike pamba mpo ozalaki bambanda mwasi po da bimi da libala ekufa mpona babia, nayebi te bozali bambanda na Manike. Omoni kisi nzoka ya Christine ya na nga, ya na nga depuis Lingwala. Chokoro, c'est mon vieux. Olanda. Babia azala mobali na tala mobali ya camarade na nga. Mais ya na nga. Nga azalaka mobali abeta na mobali na nga abeta na vita mais nga nalandaka Shokoro avant nitanga na tribune d'honneur na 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 kota Diring. Ayaka azonga ti na ndako okende toke match. Oma kutu oyemba mama biso tuna eh oyemba bien mais nga mosala na nga yango. Nga nalela Babia neti bayebaka ke naza pe petite sœur ya Babia. Yo moni batia nga ti na suka na na ba archive na ye nazanga nde sika bayebaka. Nasepelaka nango makasi nde batia pene elongi na nga na makambo ya Shokoro. Esalaka nga bien oui. Osepela nango makasi makasi. Osepela nango yango olata pe ba beurre likolo kosepela sepela pe eleki yo. Non non beurre te nga sage nga soki nazalaki fille na temps na avocate soki nazalaka pena moto na possibilité temps mais nasala droit nga na fille sage nga aloba maloba ba banalité na télévision te comprendre donc nga aloba ba banalité te pardon naloba makambo eza nzela azalaki vieux na nga azalaki pena vieux na nga vieux Fivette Mayamba. C'est mon vieux. Là azongi bien ayaka na voiture na ble wana abetaka lisolo tovandi tomela toseka biso nyonso tokutana na bandi donc liboso nyonso ezalaka salon mo ezalaka na ya océan tondovanda na biso wana donc là akufa nazala na pongi petit frère na ngai alamusi ngai efiveti efiveti babia asali nini oyo akufi nini naganga na ndo olela natala bonde alala nalela ya osakana te matanga ye nalala te ken piana tozala na ba ken piana na ba valeri lito na ba na ba nami na gonzi tovanda na biso koto ya jour ebembe ebima tovanda biso koto ya joel te na bandal tozala na bakipe tovanda na biso alala matanga babe ti 5 heures nalela vie na nga jour enterrement mongongo na eza obima te nalelaka fort mongongo na ekauka donc c'est mon vieux place aza que ton homme repose en paix nzambe ya molimo na bomba ye donc nalingaka mpena kohonore kaka parce que azalaki vie na nga naza kozala na ye trop naliaka na ye avandaka na ye taka disque na ye ava kufa générique nini abwaka nga Fivette na Nancy soki Nancy azalaka mwasi na ye abaki mwasi liboso abaki na Fivette na liboso Fivette na Nancy basi obanga manike ah Maureen tika nga ko. Voilà donc merci à Rifet Tembo, merci à Fiston Boketshu Babi, bambote na yango wana. Et Fivette bino toute nos questions. Oh, olinga Koffi Olomide te po ani? Elingi te po ani? Est-ce que moto moto asali oke elingi te? Eloko nini bino ba congolais bo comprendre te na bongama na. Eloko bino ba congolais bo comprendre te, congolais alingaka verite te. Moko bauti obengaka kala mingi ta bayebisi nga batindi nga lien bakomi vie na botanga sœur na nga vie bokangisa mwana oyo oh. aoloba mingi bokangisa no apema na oloba mingi yo no moto oza fanatique wana oza fanakwiti wana mposo ozeli akangisa ndenge baloti lobi omona eza la polisi akota susi ati osala nango te siko nasunga o lokola oza fani olingaki mingi koleka nga lokola yo oza sikoyo libota na ye lokola yo oza nga Donc zwa no kaka billet na so oza na poto partout oza futa billet na yo ya na parquet grande instance ke porte nga plainte lobanga na osamba na fivette bafingi kofi e problème te tosamba na biso na yo ti boya problème bino bolinga bato baloba te na s'exprimer na nga te na boloko na bino nakoloba na nga te so namoni keke biso to na démocratie ti poza mokonzi ya mboka kuta azovanda bafinga kabila tonga miyi mpo akangisa nani bongo naloba nga te mpo naobanga motu Naofinga nzambe te naofinga moto na mene makila lokwanga mpe naofinga te naoloba nde kongo alingaka verité te kongo alingaka lokuta kosa mensonge mpo lia na nsima oyoka moto amisi vete komi banda kala ozalaki ya biso nazoloba nanga mpo comprendre nga mpo kami te eyinda lisusu koleka oyo yanga bombe Hiroshima ezoya bomona sikoyo ya koto bokomaki moto aza na makambo mosusu bokomprendre ke oui bano bazalaka na raison kami te bozwa makambo mosusu ezoyinda kami te bopesaka ata 5 jours te bomona makambo mosusu nga kutu te motu mosusu nde azoya sino makambo kowa mpena na kati ya boite Kaka moto na kati ya boîte na makambo wana. Kaka moto akati ya boîte moto aya sikoyo. La bomoni nde bo comprendre pena que ah, le monde est méchant. Le monde est trop matata. Ah, bino bana Koffi Olomide ba danseuse kande boloba mabe na ye asala bino nini abebisa vie na bino asala acte moko mabe choka bino yango bolobaka mabe na ye non non ya mabe te ngai naloba oyo apart na ngai asoki ngai nde ndenge alona na vie na ngai nasala vie na ngai tokoba te ke bolamu ezalaka te bolamu mpe eza nango Parce que bolamu eza malamu, bolamu eza moke mabe eza ebele. Mabe ya teka abimaka na ba danse, mabe ya teka asala boye non, pona wana kutu non non, loin de là. Pona danse eyebana nango eza reconnu. Naloba yango ezalaka ye moko te, eza ba leader nyonso. Ba leader tout ya ba orchestre babimaka na ba danse. Tout osangisi. Nasangisi bango nyonso nalongwe moto te, bona olongwa nani? Eh, tika boye FM. Mais naokosa. Yo ba leader ba babota na ba danseuse. Oyebi bango te. Sikoyo oloba nanga pwani ya lokuta. Kasi banso ba nde moko. Sikoyo yo yo otyaka bato botyaka ye pwani. Otya ye te. Nga abetaka selon makambo na ngai ya nga moko. Ebetaka ya motu te. Motu na makambo na ye. Olanda motu na makambo na ngai na Fivette Mayamba Mwadi. Oyo kuna aza intel boye. Wana kuna aza Moini Bola nani. Donc motu na makambo na ye. Donc c'est ça. Ye lokola soki pa mobali tolinga mobali moko mais lem soki omona ye malamu ngai na yo mona bonheur. Omona faire nde ezalaka. Lem soki omona bonheur ngai na yo mona malheur. Epa na nga mbala nga azokaba pa na ye azokaba te toa nde moko te donc c'est ça quoi na ndenge nalobaka nayaka te mpo na kodénigrer mopao nayaka te mpo na kofinga Koffi Olomide non parce que meme na banda yango te. Oyo bana poto babala bana mambongo bafinga bongo na na mona pasi na lobaka balobaka kaka. Nini yango mona esimba te banda tika mama. Nakotika lobelo oyo namona na télévision te. Ata boye Nzambe akiti bolobi na otikala omona te. Namona ndoki aloki nga. Namona moto akanganga namona basala nga boye. Non, otikala oloba ngo te. Naloba ngo pourquoi? Obomba ngo mpo na yo mo Hitler okufa likambo na motema. Nakufa nango na motema. Oyo bina ata sœur na nga aza Brazzaville azala na Paris mais alelanga fort. Ye alobi na nga mama merveille. Ya bino en fait nga azala Brazzaville aza ngambo mais niveau nalingaka bino. Donc maman Kaki la merveille donc je te salue parce que oza na Londres. Alelanga fort. Est-ce nga fivette yo nga pesa conseil nga mama Kaki. Nga na nzambe biso tona biso na se na moyo tokufa. Nde naza boye nafingaka bato naloba ba vérité na nga na libre. Comprendre? Donc oyo amoni ke aza bakosela ye makambo. Alobi ke okosela makambo. Toki ka devant l'état, l'état ye akosela makambo akosala réputation na nga mwana ngo ye. L'état pa yoka ngo na loba. Bo l'état ke na pona boma ba. Bata nakoti prison na obima na kaka. Nga nakoti prison na obima na kaka. Bokanga ya bokanga prison na kota kati nga suki. Bopesa nga it mais libana na obima. O ma kovo na parquet te. Olesa ngo ma parquet kaka kata parquet na. Ma procureur na yo sa procureur kokata yoka choc mwana lokola mwana mwasi. Abozo mtinda. Ici. FM okomi ochange eh? Ochange te nazala boye. Ochange makasi bayebi yo respect oloba mama bato te mais okomi otomboka to so ye sika ofandi na bamoni lokola neti oza yuma yo comprendre yango te ngai na yuma te ngai na vrai juja na moto ya motu makasi me na doza nde parce que otali bana tala moto azala mudansa eh, danseuse na mela nyonso milinga tututu na mela donc ya kaka par rapport à sagesse na nga marine mosusu azalaka bakanda vie eh. eza bakanda vie na ngai ya makambo na ngai donc azalaka na kanda vie na ngai o comprendre donc kanda vie na ngai donc yango quoi donc euh, naza mutu naza hypocrite te nde nazalaka bato bayebengaka fivete ozoleka oyo bamama jael bona okota mama napesa jael conseil par rapport ya réputation na ye to ngai na mal réputé te vérité na ngai nde sikoyo elekaka nde eswaka bato makasi ngai akosa na internet te ah, mal réputé te mais okota mpe barande ebele oyo yo mpe ozala mpe na baprogramme na bango te mais okota par rapport équipe nationale nazalaki na équipe nationale ozalaki olongwe nazalaki naloba na équipe nationale eza nazalaki na équipe nationale naza na équipe nationale ocomprendre eloko ngo pardon na terme naza na équipe nationale nakoloba ke bitumba na bango ngai ennemi na bango jamais ngai nakobetele maboko to nakoma camarade na ye wana naza moninga mabe naza infiltré so eza camarade na ngai osotisaka moto wana te boza ba problème grave comment ngai na yo opesa moto wana confiance mpe nazalaka na yo siki na moninga mabe nakoinvite kaka na nde ya malembeke mpo yo ozala na problème na ye bosololaka te oza camarade na nga aloba toza camarade ensemble bino bade bokabwana wana là ça va mais nakuti oza sona motu moko yo olakisa ngai bobebani ngai nakangama nde pourquoi nakangama nde mpona invité parce que yo moto olakisa ngai mibeni fonga mpe na mibenda mpona nini te oyo mpe ekomela nga na nsima na yo pola ekomela nga likambo oloba nini ngai nalakisaki yo moto okangami na ye ozwi nalandaka lokolo na mpo moto merde yo olongwe nga mpe na olongwa donc c'est ça. Est ce que équipe nationale eza ya kopanzana? Non, bato ba voyage voyage nde tomoni ekomi ya mafinga on dirait kabwani deux parties, on dirait moi jalousie ekoti na kati toyeba te qu'est-ce qui se passe. Kote mopandi mosusu ya mibali bango mofinga kote mosusu mpe tomoni botikali basi basi. Non, eza kaka sena bato ya motema dukuduku satana donc moto alingi azwa aleka nde wana presse mpe na vie ezalaka te. Lelo nga fivette na yango avandi navandi mpe nandima mpe te lelo mpe na fivette komba fivette mpe etangama mpo na miniti oza fivette tokei tozonga eza nga mais naomona ngo te ke esala nga succès esala nga ematisa nga mapeka epesa nga elatisa nga bagalo na mapeka nakoma nini non bato bato mosusu babenga nga baosebe te fivette osebe émission boye mosusu babenga nga baomona mpasi yanga lelo nga asengaka na bafani na biso na bacongolais tout bozalaka bato misu na bino esalaka bozwaka ntango bobendi bilili mwana oyo alobaka boye ezalaka nini mwana oyo bozalaka fana kwiti te po na bakinshasa lelo biso toza bafipa nga so namona procureur général ya kinshasa oyo edai na bombarda mpo nayebike papa na nga osambela namona simple soldat kutu kuna so caporal so sergent mama na nga commerçante nga mondo likonzo ya famille yo mona alobaka nazonga nalobaka nazonga mpo naloba nazonga nga so kanda ekoti na motu na nga oyo morine nayeba teke liwa ezala nayeba teke liwa ezala nga bakosala nga événement bokangisi nga bongo na mama na spectacle nakokufa mpe na maboko basoda baluki nga akufi na ke na nga me na nsima na nga boyebi nini bosa mpo nasala spectacle moko ezala mama na spectacle oyo eleka meme spectacle nasalaka olanda donc euh, vie ya motu moto ayebi yango ezalaka nzambe ngai lelo fivete mosusu baloba nga baofélicité nga fivete mosusu baofinga oui bofinga parce que eza fivete mayamba oyo bino boyebi na bino te so navandi so na kisi na yebi so nga biya na beto na masolo oluka oyeba nini eza osimba motu oloba e fivete te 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 pourquoi boloba so bo bafani bolingaka fivete boki bolingaka motu na bino bobenga nga ti akasete fivete toyoka ata bakoregistre nga boyokisa ye avanda nia oloba ye aza na raison oloba fivete télévision par rapport à père un jour te un jour pe te otikala bango te na tv bato babenga babanga fivete okozwa mobali moko nga bino nayeli nanga libala na internet te wapi na nayeli nanga libala te nga mpe nayeli nanga koluka mobali na internet te. Nde nanga mpo oluka te moto abala nga. Ngai na nalinga nanga mbongo makasi, nalinga nanga ko débrouiller, nalinga nasa makambo na nga. Pona moi da makambo ya libala, oza da choc ya libala makasi. Taka nalata alliance ekende longwa. Nazalaka mpenza choquant na makambo wana, naloba mpo na télévision, naloba nazalaka mpenza choqué. Omona, na miso nga alinga na osala ba commerce na nga, na ba Chine na nga, na ba Dubai na nga, na oteka na nga, na luka mbongo na nga pona ta avenir ya bana na nga. Po nga na mwa liboso. Kotala mama na nga propre, mama nga na nga botami na nga te ke na kuta ba bongisa nga nyonso, bongisa nga mona moki. Kuta kuta ba bongisela nga nyonso. Mais la na minute, la na Paris. La na madame. Bana bana bata bana ba ya ba papa. Bamona mpasi bakuta da babia na bango to babongisela bango. Bango bazoki batangi ba classe na université, bana besoin kotanga na Inde, na besoin kotanga na Chine, na ke Paris, na ke bango so ya bango ya biso boye ba FOP action. Donc na propriété privée, na propriété privée na nga, na makambo na nga, donc na mabiloko na nga nyonso nga mona mabunda. Na sala moyo. Mais ça le couple ne bokabwana bosala divorce to ya kende po tikala. Non, tosala divorce te, mobali na nga bala aza marié, siko amonaka nga te. Mais kaka kisi biso bazala na kini. Amonaka nga te. So na mina nga la asala asala tosala mariage na komi na kala. Mais akenda bala na komi na bandal. Akima kala parce que ayebi ke aza aza makambo kuna. Mais ye na mwasi na mobali ba bata kala. On comprend donc. Esalaka nga mpasi, esalaka nga mpasi na seki na tula, esalaka nga mpasi nini? Eza nzela ti apesanga ka valeur abalanga pa biso balia mbongo. Ezongo sata 5 francs, abalanga 2500 $. Eza ebele ti ya moke te. Eh, 2014. Oyebi fete na nga nde ezala. Osamba te sikoyo oyebisanga. Masanga fali toya komi na mona ba fete sere wana kutu. Omona donc c'est ça. Peut-être akimaka entourage na yo, amoni te ba danseuse, asanga coup d'état. Non, ota linganga yebi na danseuse. Surtout tovanda na yebi na danseuse. Surtout tovanda na ye. Nga papa mwana liboso alingaka mwana ta wanga na mama. Toboko na mwana. Tosala ni 11 ans. Nabi on le tosala ni 11 ans. Aboya Kevin na tiki mwana wako une année après ke poto 11 ans. Ayo bala ngai ayo kozonga ndai amoni kaka mwasi na ngai ye. Peut-être eloko wana oyo olinga oloba te wana ya monaki yango yango abi te tokabwana. Ayeba ndeni. Bitumba eza partout na mabota na mosala tosali partout, donc totiaka Nzambe na première place parce que ye moto Nzambe ata mpe ya circonstance, ye moto ayebi nini abongisa mpona ba vie na biso. Est-ce que komona mobali na peut-être akimi mpona mambo nga nasalaki, peut-être mpona eloko mo boye esima te, mpo ayebi eloko esalaki, ayebi eloko Fivete asala ye oyo eshoka ye, nga mpe nayebi eloko asalanga eshokanga, nayebi kaka mitema ya biso mibale. Mais peut-être mpe mo bakadi mpe nde bazangaka te mwa bato na kati, peut-être kaka par rapport ya makambo yango nde touta yango wana, donc c'est ça. Babi Fivete akbanda mamba voyage ntongo, baninga bazalaki na bango na quartier la te, batika na bapoto, ya tikaka na kini awa, bamisusu basima bakisi babela maboma, nayebi te problème yango eza nini. Nga no voyage na bino na quartier la te, nga no voyage na rive droite, nga mata avion na 2007, c'est pas le karma pas. Na quartier na to voyage te. No voyage, no voyage te, po na ta voyage te, mais azalaki ka Fivete bo voyage nde esala nini? Esala eloko te. Boso voyage asiki yo nde moto osisi na solo kanga ebele ba voyage baza plus voyage nosonga bana bapoto ba voyage na quartier la te, bana ba oyo ba émission mo masanga jane osonga asala na ngolo eyindaka boye ka makambo ya viram asala mama nga na ba vérité nabeta nde ba flash flash. Est-ce que soza moto acomprendre oyo ba ah mwana aza makambo? Flash flash moi je me suis bosani boye olobi yango. Okumbama na loyenge te, eza impossible. Aza mpe père de famille quand même, tosala kaka un jour achanger, azwa biso kaka lokola bana na ye, toyaki kosala mosala, tu vois ke bayaki kosala mosala lokola bana nyonso ya possibilité. So aza na famille ya bonne vie yango babina te. Biso mpe bana neti ba ama petit nanga ama lo aza Paris, aza mwana bonne papa na poto, mama na poto, loyenge mpe ememaka nakotaka. So neti nga mama na poto, tata na poto te, lo te, fille pauvre, nabundaka nake koto, nazonga koto, nazonga ti koto, esimbelanga esimbeli ngai, nasala nini? Bazwaka biso kaka lokola bana na bango, basungaka nde kutu biso. Peut-être que yo omonaki eloko moko boye ya mabe na quartier na te yango. Bolima ba quartier latin mingi, botuna soki ma quartier latin te. Nalingi so mambo wana te, nako fâché, mais nalingi yango te. Eza bisika nawutaki, nakolobaka mabe nango te tout le temps quand même quelque part. Donc nabina wana, naleka wana, ayambanga mpe bien, azwanga mpe, atianga mpe na place, nasota bato bazalaka bamosika, natianga nazuka ata tianga na quartier tika considéranga. Donc nga asengaka bato biso lokola bana na bango, orchestre, je ne sais pas, parce que namona ekala kaka nienga babina bina quartier latin te, nabina kuna te, ayebi nga te, azanga asalanga un mois, bamekisanga yo nina yo danse na temple yo yo na bo ofinga mpo ndoki okwea na 13 mingi likolo ya nzete mpena okweya, bakanga motaka lobosani. Nakufaka mpo na Jael ti mpo na Jael te. Nina c'est ma copine, nina camarade, Jael camarade na nga. So ofingi moninga, apesi yo conseil, tika ofinga moninga. Baa banga amonaka ya monoko, amonaka eloko elomi nzoka ndenge ayebi eza eloko tala lipapa. Comprendre? Abena lipapa azo eloko te. Amoni lokola nini elombe elombe te bomona monoko na mbwa kopala zwaka te. Ata monoko liboso lopango. Na nzela bomoni to fongola 100 mètres. Nini ayanke te, ande impoli. Ayanke te, ande impoli. Impoli, ande très impoli, mal éduqué. Ouais. Ma yanke te. Nini na mokolo na nga 2 ans, nini na 84, 84, nga na 86. Nini nalala na bawenze na marché na matete na bawenze, nini nalala na bamesa wana. Abina pa templa. Na tongo pena boye, nga nayebi ta templa yango te, mais nayoka desuka bina babina, nayoka ke aza danse ya templa, bana misiki pa templa. Na matete, muso yebi templa na matete, ayebi ke templa amise matete. Balala na mesa bawenze wana, akata lai so alala na mesa wenze matete te. Na tongo pena baele pena boye fufu loso bakokangisa bango mpo balia mpo akebeta orchestre mpo baki bete na pokwa donc. Nga nde na boye na mwana elaka esi babundisa mwana elaka te mwana elaka akufaka te ya bilaka na nga nde naza boye nzambe data atya kati na nga ke un jour ebima yango mpe komi da kobima donc euh, c'est ça obina te siko na quartier ya to mosala ezalaki nini nakoma mapangu to nini ano torsionne lopango akufi torsionne lopango naye na bikeko wana na pangusi afusi nga mbongo lokola paka bongo nde asalaka kuna esili ti Pepesi bango baza komona biso na suka ya émission nayebi te mwa message na bambote na baninga na badanseuse tout baofingafinga o mwa liloba na mbote na masta nanga couche de poulet lionel lionel messi kapala babi na kati ya Luanda camarade nanga banga bakabola biso kaka neti par rapport masta nanga leli ayebi place towuta je te salue ma copine chérie couche de poulet yanga moko kami tozokuta na bakoto kuna na kisansa te kuna donc euh, toi aussi j'ai chaud ma copine donc euh, po masta na soki ngoloba likambo fo ozala na réserve fo oyeba nini oloba mpona oblesse mitema ya bato te ngai akomona na ngai normal parce que je te connais très bien bamosusu bamona lokola neti oza nkadi epa na ngai mais ngai mona ngai mpo na ngai moko namoni normal parce que je te connais bien bien ya babien donc koleka bato nyonso baomono lelo donc euh, aleki su Kevin Panda papa Malongi ato asi Maureen Bola ma copine Maggie Dembo mwasi ya pembe camarade na nga Maggie Dembo je te salue place oza a BBC Zola de Bundes hein? donc ma copine BBC Zola de Bundes à toi aussi camarade na nga moko hmm. babi omoni apie kana fivette mayamba na ye Nicolas Mayazi yanga moko nanu nanu eh, nanu eh, Kikala donc nanu Kikala ma copine depuis Paris nanu Kikala ma copine depuis Paris nabosani te bébé na nga Anita hmm, yo bongo oboki maître Doué ta bobongaka ye talanda o mingi Ah, maître Doué que tu te salues. Bafingaki ba maître Doué kuluna boma moto akima mosala nzambe. Ye moloba bi maître Doué na lingwala. Mosala nzambe Doué immortel je te salue parce que oza bambote ebele maître Doué. Maître Doué bambote ebele nzambe banaka oyo pona aza toujours na biso na kino tobundaka na bien bino bato bosinda bakangisa nga bo naozela bino ti naozela bino baconfiguration na bino donc epanga alingaka grande instance commune te grande instance kuna ya Goma nake esamba kuna bo bokoyoka makambo bolinga boyeba boyebela yango kuna na Joël Mola nabosani te na misu bakamana nanga baza ebele nabosani te eh Marceline Kaninda masa na ngai eh, Marceline Kaninda ya ZK Zena Kaboya na ngai mon petit frère chéri Deo eh, mon Kitane fils à maman Fivette mon fils Kitane Uta mwana papa hmm? eh, Kevin Lost veut dire babiki omoni mwana okumisi Nzambe mon bébé donc veut dire kala mingi te Nzambe azosunga na divers fm makambo ezokende kitoko kaka ndenge ezalaka donc mbote na bato tout na cour de grand na nga na petit na nga ojana de la presse congolaise entre madi Nomi Abiba donc euh, napesi mbote kala mingi te na surprise mono wasana ya moto na plateau eyinda mabenga na ye oh. eh, kala mingi te donc bozalaka bongo po kala mingi te plateau eningana donc check. Merci beaucoup FM, merci beaucoup à DJ de DJ osali yanga mabe jour wana. Merci beaucoup à Freddy Toki, merci beaucoup na bato nyonso bana biso na Congo Liziba. Abonnez-vous eh, massivement. Kuma pape, kuma pape na eh, kuma pape mais afe basolution bolimbisa ngai eh, napetaka mabe ya kaka nde napetaka bacable non soki napeka pardon na na mère afe basolution bato tu oyo bolingaka nga boencourage nga oyo bolingaka mpe nga te bofinga bozimbisa bosalaka nde bomona bo nyonso mokili balingaka mpe kaka bato te donc bato baboyaka baza bato balingaka baza nana bafani na nga namona niveau badefandaka nga so navandi nga bi e ota pena bacommentaire bo niveau baofinga oja na esanga fivete otala bacommentaire otoka nga bi te fo natalaka nayeba na nalingaka na nalingaka te oyi kongo mawa nde akima na denonsa yo omonaka esusu aza te donc eske soki garçon moko aza wana aya kota pa na nga kebo yo soki ofanda kombo no soki na denonse yo parce que na comprendre yo te ofingaka nga nayebi yo te oyebi vie na nga te mais ofingaka ngai donc kofinga na mwasi mbinga te kofinga madame Gucci te na internet propre na banda bata avion nga moko sans musique donc nazala complexe eloko te Na fille moko nabotami complexe te, na nde fille étoile. Donc yango omoni ke étoile na ngai éclaire. Napesi ya 5000 bambote ebele, Claudine Bolumbu ya nono badiama, napesi bambote ebele place oza. Nabosani te Beni Muzika, autrement dit mère double Beni Kapinga wana ndeko ba Anya Star, ndeko bata Falon Wifi Valgo na kati ya Paris, bambote ebele na bino nyonso, soit marcation Flore, bino nyonso bambote ebele, c'est tout vete na bino. Nga mpe na nsima na chuchu mba Parc de Prince abenga biso nga balongoli libende na likolo na oyo asalaka nde olobaki yaya, naza petit na yo, petit sœur na yo, na otika yo te ya moke wana, nayebi kaka topartage, tokabola, mais faut bozwaka leçon na vie, mokili etambolaka na makambo nango. Merci beaucoup. De guerre na fête ya source de guerre, motema papa Gino, hein? Donc papa Gino Somolo, papa Jessica Somolo, donc anniversaire ya bébé na bango eza dimanche oyo. Source de guerre babi madame mama lopango na GB nini na yo finga so aza ndako na kan so avanda na GB, tala étage molai. Donc mbote ya bato nyonso, molungi ya Kinshasa na beti mpe buzani, climat ezalaki bien, mais ebebi nango, molungi ebebisi. Pour comprendre Star Viva la Mabanga, merci beaucoup na biso bana biso na Congo Liziba TV, merci beaucoup Merla Bouton Santaibo, merci à président Molière Béranger Balobi Yonde Makambo, merci beaucoup à Christian Boketu, merci à Freddy Tsoki Balobi Congo Liziba bino yango, bo s'abonner toujours, bozala desi tosaka boulot ndenge ekende. Portez-vous bien, bonne suite au programme, bisous, bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.